Motango mwa bato babomami na etuka ya Ituri na baye bamonani kozala badongolo miso ba lingomba lya ADF momati na bato pene na 30. Na kati na bato baye, basi mpe bana mike, esakoli bafandi ba bisika biye. Ba officiers babale ba mampinga ma FARDC mpe ya police nationale batindami liboso ya bazuzi na cour militaire ya Kinshasa. Bakambi baye ba mampinga bafundami kozala nsima bobomi bwa bato pene na aeroport ya Kananga na Kasai na mobu 2017 na ntango ya botomboki ya Kamwina Nsapu. Bana mike koleka 10 basi bakufi na bokono bwa rougeole to kituntu o etuka ya Kwilu wuto ebandela ya mobu moye 2023, esakoli bakonzi ba bokolongono ba etuka eye. Awa na Etats-Unis, president Joe Biden akotia manzaka lelo na mokano moye mokobatela ba monuments mibale biye bizwami na etat ya Texas mpe ya Nevada. Akopesa mpe makanisi ma ye na bobateli bwa ba iles eye ezwami na ocean Pacifique.